Eyindi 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 arrivée ya Martin Fayulu yeyo azokota na kati ya université ya Bruxelles nga naza na Bruxelles te nayebi kombo nango te ye wana azokota aza na mitige arrivée na ye yango wana na université ya Bruxelles ambiance eza toujours makasi Bruxelles tombe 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 oh. Bato alamuka bango wana toza na bacombattant bacombattant baya mwasi baya mobali biso toza au milieu du village tozolakisa nde news ndenge ezoleka Le président élu de la République démocratique du Congo. Bozoyoka bino moko. Dans quelques instants va faire son entrée. Dans quelques instants va faire son entrée. Kala mingi te Fayulu azokota. Oh, c'est l'ambiance ici. Kala mingi te Fayulu azokota. Bomonaki ndenge bayambaki ye. Bomoni sikoyo ndenge entraîne ezokota. Merci beaucoup na bino nyonso bozolanda biso en direct. Eyindi e yoka ba mouvement e Congo Congo etumba ekosila mokolo nini? E Nzambe. Bruxelles tombe toujours tombe. Etombaki na aéroport etombe mpe na salle. Oyoka milolo bango wana yokani bazobeta milolo. Martin Fayulu azokokota na biso bandeko. Arrivé na ye bino moko bozotala kuna bozomona eza news tozopesa nde eloko nini eza ya news ya sika oyo ezo renie na Facebook na YouTube topesaka toujours masolo ya Red Kilungu Shembo TV bokota bomi abonne masolo eza kitoko Martin Fayulu ye wana bomoni entre na ye akoti Yoka milolo Fayulu ye wana akoti ye wana na kati ya université oyo ye wana toujours des congolais bozomona ba congolais toujours derrière eza nde mipinga ba congolais milolo e bino moko bozoyoka ye wana ye wana fayulu ye wana akoti akoti Eh, bango balobi ye nde aza président eli bruxelles elobi ye nde aza président eli me bato bayebi ke tisekedi nde aza président me martin fayulu alobi tisekedi aza masque aza utilisé par kabila le rwandais ok bruxelles elobi président na bango nde fayulu o oh, kongo etumba ekosila te botala fayulu akoti na salle ozomona boyoka nzembo hmm, bolanda masolo ya Harriet kota bomi abonne tolingi ba abonne mingi na ba commentaire kitoko ya conseil kofinga te polemique te yoka nzembo bazoyembela ya fayulu ya fayulu ye wana azoningisa mutu somo ya fayulu atie danse na na loboko bomoni danse abinaka yango wana ya fayulu danse ya fayulu aza na esengo modele bayambeli ye na mboka mikili na poto na bruxelles boyoka nzembo e Hey, ye wana abeti danse ne wana baya mwasi ya loboko danse yango nde ezorenye mikolo oyo bozolanda nzembo.